Bola, é Luís, Luís até a bola. O que é que faz? Pode recuar, recua mesmo para o central. Ele, Joel, levanta a bola, Joel, curtinho para o sol da equipa. Este momento a bola, número 13 nas costas. Côté Angola, eza na bajoueur moko boye ya mwa bien oyo baza bajove, bajeune oyo baza évolue vraiment na baéquipe ya bien mpe na niveau ya Angola. Donc baosala vraiment CHAN moko ya bien. So otali Angola par rapport nde bazalaki liboso na sikoyo, Angola mpena azo évolue. E do outro lado, na Malfilha, consigo dizer as imagens. O Franzino, o nosso mestre Telmo, Fábio Malumbo. E temos aí também Dionísio. Também ao grande empresário Big Victor e o grande Copa. Toza bapays voisin, Angola na RDC. Na osouhaite bachance ebele, bakóma mosika. Pourquoi pas babeta finale bango mibale mpona plaisir ya Afrique na biso. Ouais. Merci beaucoup, Joe. Merci, merci. Toca a bola para Mendes, aí Mendes, toca a bola, vai também para frente, arranca, arranca Mendes, entrega a bola, vai atacar a bola fora. Sema lelo tokoma kolobela mingi ba 10%, ba 10% mpe eza biloko oyo ezoboma vraiment makambo ebele na football na biso. Soki tolongoli sentiment, joueur oyo ayebi kobeta balle na ye, ayebi kobeta balle, botia beta balle. Moto ayebi kobeta te par rapport ya condition oyo moninga aza nango. Donc na kosenga kaka badirigeant, baentraîneur, bolongola sentiment. Sempre a bola Telmo, e no 21, paciente número 9 na camisola, Guilherme, enquanto número Mes salutations à tous les amoureux, hein, du ballon rond du monde entier qui est le football. Je suis Elda Jackson Mayandidi. Je suis fier et hyper content de vous présenter l'émission Angola Ultima Hora News. Vraiment, avec beaucoup de sincérité, je remercie la grande équipe technique de Angola Ultima Hora News qui est chargée aujourd'hui par celui qu'on appelle Samuel Mbongo. C'est avec lui que nous allons brosser succinctement cet espace sous la supervision de celui qu'on appelle ingénieur Bravo. Merci pour tout, car dans une chaîne de télévision, c'est impossible de travailler seul. C'est une chaîne, on doit toujours être accompagné. Tel que vous la regardez, tel que vous la remarquez aussi, je suis sur ou dans le terrain dit 11. Awa na Kilamba Kiashi, na capitale ya Angola, Luanda. Awa nde place toye komona bajogo bakobeta pena ballon na lolenge oyo elongo bani e compétition yango eza organisé na masolo etali congé ya bajogo. Balobi na miniti oyo bachampionnat eza paradu, bachampionnat ezobetama te, esilaki silaki. République démocratique du Congo, est ce que botiki bajogo batelengana, basala ba n'importe quoi? Tomoni na États-Unis, Coupe du monde ebetama kuna, baekipe oyo eza kuna, bajoueur na bango moye basala bahasard eza te. E awa na Luanda baorganizaki mpe compétition mpo bamoni Girabola esili, bakotika bajogo te batelengana, baoyo boma bacarrière, baoyo osala n'importe quoi. Yango toza a na 11 place, bajogo zekalanga baobeta mondialiste, bajibele baakwa, bajogo chukuma, Balain Kizamba, malgré tosala ndeti kobosana bango du côté République démocratique du Congo, bajogo mbidi mavwanga, emeka disa moteur baza awa bazobeta. Tosola na bango, tokokende ti na siège ya Dalama mpo totuna bajogo makambo ezokende nini. Lokola bake vestiaire, tokolanda bango mpena kote kuna, tozwa mwa interviste to interview ya Jogo Chukule et pourquoi pas mal de joueurs oyo tokutana na bango wana. Biso awa na Angola Ultima Hora News, toyaka na bacasquette tout: na football toyaka, na musique toyaka. Donc toza barédacteur, toenglobaka tout. Vraiment, un grand merci à ingénieur Bravo, un grand merci à ingénieur Samuel Mbongo pour le travail. Toza toujours wana et je vous laisse entre les mains de l'ingénieur Samuel Mbongo pour vivre les inserts. Merci beaucoup. Mafia versus Lama Futebol Clube, grande jogo. Temos grandes jogos aí. O América está engolindo o foguinho. Consigo visar as imagens aí. Figueira do outro lado, equipe principal da Lama. Temos o mestre Chuculé, o homem que diz pesada. E temos também Daniel, Daniel Kaká. E do outro lado, na Mafia, consigo dizer as imagens, o Franzino, o nosso mestre Telmo, Fábio Malungo. E temos aí também Dionísio, temos o Lula, que é o Gilson. Vamos aproveitar. Entenderam? Quem não era, entendeu? Força! Força! Força, força, força aí! Boa tarde, senhor ouvinte, boa tarde. Estamos ao regresso do campo da 14. E começa o jogo, meu caro Santiago. É verdade, começou o espetáculo enquanto Mafia saiu a jogar com número 1, 2, número 4, 5, 80 mil, 10, enquanto o número 5 na camisola Tony, 6, Vado, o 7, o número 8 na camisola Telmo, e no 21, Paciente, número 9 na camisola Guilherme, enquanto o número 111, Cabibi, e número 9 na camisola Cabula. Esse é o 11 inicial da formação da filha. Brasil agora chegou ao campo da 14, saindo aqui a formação que joga de verde e amarelo. Falo propriamente a formação da Lama. Vai jogar com as camisolas verde vivos, amarelos, algumas pintas brancas e calções verdes vivos amarelo, enquanto que meias amarelas. É assim que está vestido a equipa da Lama, que joga com Naftali número 12, Chinês número 15, Joel número 4, Bis número 26, Gogoro número 16, ainda Dobashi número 13, Chucuma número 5, Ficaio número 9, Di Maria número 17, Danibá número 9. Passa Mianu, avança Joel número 4, bola no pé direito, manda aí na primeira fase da construção, agora manda mais para a esquerda, na zona nevrálgica. Este manda bola para o corredor central, vai sendo jogar, é o número 15, ele é chinês, este puxa para o número 20, este tem a bola, ele Bispo, este tem a bola, o que é que faz? Pode recuar, recua mesmo para o central, ele Joel, manda a bola Joel, curtinho para a sua equipa, este movimento a bola, número 13 nas costas, ele tem a bola, ele Manox ganha a formação da Mafia. Sai Mafia, Everaldo Cabebi, grande oferta para o bola da Lama. A bola para a equipa da Lama já perdeu, ganha a formação da Mafia. E a bola para o número 20, número 1, é o Celso. Everaldo Celso na baliza, Everaldo Mafia. Muito abraço na Dominto, estamos a levar as emoções da Camila Coleno. Para quem não me conhece, eu sou o único comunista do país que tem 6 nomes no seu bilhete. Salaquiapo, Soberano, Afonso, Mina, Kundima, sozinho. Olha Mafia, arranca a bola para a esquerda, vai na direção para o Toshin, tentou Carvalho Chasni, serviu para o centro, para o centro, Dominique, juiz apita. O que foi? Considera toque ligeiro do homem da Mafia. O senhor juiz apita, diz que é falta para a equipa da Lama. Primeira parte, Lama Futebol Clube. 0. O que é que tem a formação da Mafia? E também 0. Bola para a equipa da Lama, primeira parte, o placar não ata na exata 12 de julho. É fase eliminar a Fernando Esqueira para a outra fase, bola para a formação da Lama. Vai Joel, número 4. Esta Joel, bota rosadas aí, bater na bola. Joel, movimenta a bola. A bola sendo boa, pinga aí na minha rua. E vai para a área do guarda-redes da formação da Lama. Agarra com as duas mãos. E agarra a bola, a bola com o Cristiano, tenta dormir no 100%. Avança a bola tem, a bola com o mestre, é verdade, o 18 na formação da Filho, toca a bola para Mendes, aí Mendes, Mendes toca a bola, vai também para frente, arranca, arranca Mendes, entrega a bola, vai atacar a bola, formação da Filho, corta, e vai novamente ganha a bola, no círculo do meio campo quadrado, entrega a bola, aí juiz, manda a jogada. Tem a bola, sobrevoou travessão do guarda-redes da Bafia. É o Tigumba, é o Tigumba, sobrinho, o homem que andou muito, também cresceu muito lá em Kinshasa. É o... Vamos ouvir o nosso repórter, vamos ouvir o nosso repórter lá embaixo. Meu caro Anselmo Rufino, por um pouco a Mafia seria surpreendido. É, exatamente, o discípulo teve uma visão ampla, foi o camisola 5, capitão da equipa da Lama, fala-se de mestre Chucuma, o homem que dispersa balão, viu a saída do guarda-redes, fez um remate denso. Score du match 1-0 en faveur de Dala. Nayebisaki bino na ofaire découvrir bino ba valeur ya République démocratique du Congo sur Angola Ultra News. Ya Diogo, tomoni match 1-0 en faveur na bino, ba impression no eza vraiment nini? Ouais, ba impression na nga par rapport au match ezobetama, match eza équilibré, adversaire pas aza makasi, to respecter ye, aza makasi, aza na attaque ya bien, aza na milieu ya bien. Donc première mi-temps, gloire à Dieu, eza en faveur na biso, mais tokota na deuxième mi-temps na esprit wana ya koluka koverser sokogane sous match. Alors ndeko moko azolanda yo a comprendre, mais mosu a comprendre yo te. Est-ce que okoki korappeler kombo na yo mpo nga so nayebisi bango baondima te? Ouais, nga naza Joël Diakou, Joël Diakou. Joël Diakou moko ya ba valeur ya football. Alors Joël Diakou na Angola azo ko évoluer na club nini? Bon, jusque là, problème ya management kaka, naza sans club, mais tozobunda, tozobunda, ba manager bakoya na bolingo ya Nzambe, tunaka kondima ke saison oyo nazwa club. Ouais. Un bon joueur axial, tomoni ye ndenge azo maîtriser défense ya Dala, baso nyonso ya équipe adverse azo maîtriser yango. Alors Diogo, V-Club, Dering, Mazembe, ba club mythique ya République démocratique du Congo pe ya continent africain, saison ba obima te baki Afrique. Yo étant joueur, oza pe awa jusque là nozwi équipe te. Wana nyonso tozolamusa kaka bandeko na biso ya la République démocratique du Congo, ba dirigeant botalaka déjà RDC Angola ora eza wana mpona kolamusa bino. Alors Diogo, okoki koloba nini mpona baclub wana? Ouais, baclub bazala na bavision, bazala na ba bazala na bamanager oyo bakotambola partout na Afrique, partout na monde, mpo bamona batalent mosusu oyo ebombami na basecteur mosusu quoi. Ouais, liloba na nga mingi yango wana. Ouais. Angola Ultima Hora News ezalaka toujours wana mpona kopesa bino bainformation vrai et puis vérifiable. Alors Diogo, question ya suki ezali, kala mingi te CHAN ezobanda, message nini okoki kolancer na deux pays oyo nyonso batambolaka lokola mapasa, mpo bazalaka bana papa moko mama moko, ya osamba na mutu ezalaka te? Eloko nini okoloba, chance nini okosouhaiter mpona Angola avec les Palanka, et chance nini mpo kosouhaiter mpe baléopard? Ouais, on a souhaité ba mille chances, ba mille chances, tous les deux équipes, l'équipe na biso cher, ouais, toza ba pays voisins, Angola na RDC, na souhaité ba chance ebele, ba koma musika, pourquoi pas ba beta finale bango mibale pour na plaisir Afrique na biso. Ouais. Merci beaucoup, Joe. Merci, merci. Yeah, vraiment on est toujours ensemble, hein. Alors so bomoni nga pe na tenir Varese oyo, bomoni bien bakomi Jonathan, hein, Jonathan Mbambu moko pa azosala ba fierté ya football congolais na kati ya Portugal. Aleka pe awa na Luanda na Dala. Lelo bapesaki nga Varese oyo, balobi Ritz Kanza moyen abete eza te, balobi David moyen abete eza te na place na ye, balobi Aiden pa okoka te, nde bapesaki yango Elda Jackson Mayandidi, toujours na beauté pe fierté ya Angola Ultima Hora News avec beaucoup d'impact na idéologie. Merci ingénieur Samuel. Aos 1 minuto da segunda parte. Marca, olha o coração. Coração da Mafia. Olha o coração estava batendo. E uma fia mata partida. E na tribuna VIP, ao grande empresário da juventude, Nelo Pica, também ao grande empresário Big Victor e o grande Cota, Macom, vibraram com o país, vibraram e também ao presidente Primeiro, mais uma vez aí teremos espetáculo, Maninho. Exatamente, teremos espetáculo numa altura que a Lama escapou a marcar mais uma vez. Teremos sim espetáculo bom, agora sim a casa bonita com um bom relato aqui diante ao campo da 14 para ver assim, a ver ao vivo este grande jogo entre a Bafia de frente à Lama, que agora sim está empatado a uma bola com uma claque bonita da formação da Bafia. Mafia Corão, Mafia acorda, acorda Mafia, acorda. Daí a bola para sempre na formação do Lama, a bola com o Talibã, vai para o cruzamento, e juiz apita. Olha o remate, a bola passa mais ao lado do travessão, ou seja, do posto esquerdo da baliza defendido pelo guarda-redes. E arrepiou esse remate, é verdade, está aí, em ponta para quem, pertencendo à formação da Mafia, está na segunda parte, agora subir, orienta. Se junta a Mafia, está aí uma referência bem comandosa, daí Tagato com muita experiência, sim, agora sim a fazer o seu respectivo trabalho. Hoje mesmo duas mexidas na formação da Lama. Já entrou o 6, saiu o 5. Mestre Tchikuma e vai entrar o número 18. De Chitea à travers cette émission qui vous a été proposée par Angola Ultima Hora News, votre chaîne de proximité, la chaîne qui vous accompagne cada dia nde baloba na lingua portuguesa. J'aimerais encore remercier celui qu'on appelle Simo Toto pour les efforts. Ouais, Yado, vraiment Diogo Chugule yeyo, toujours continuer toujours lisolo na ye. Alors Diogo Chuguma, et premièrement impression na yo par rapport à match. Ya, par rapport à match ça va. Tobeta pe na équipe moko boye, baza penda équipe oyo ba mesani penda baza esika moko vraiment. Ba compétiteur. Compétiteur et en plus baza na collectivité moko ya bien. Tozwaki mwa ba opportunité mwa moke. Profiter nango totie bi deuxième mi-temps tokoti mwa distraído oyo toloba na portugais, tokoti mwa distrait, bameki otya biso bien pate, mais osali mwa changement, na préféré ke na pema po bacollègue mosusu babeta. Vraiment namoni oza toujours concentré et tomoni mpe chan kala mingi te elingi ebanda et nini ozosouhaite mpona mboka na yo Angola et puis République démocratique du Congo, mapasa mibale wana oyo batambolaka toujours junto, surtout na foot? Ya, eloko ngai nakoloba eza kaka ke merci beaucoup vraiment. Bandana du côté ya Angola. Côté Angola, eza na bajoueur moko boye ya mwa bien oyo baza bajove, bajeune oyo baza évoluer vraiment na baéquipe ya bien mpe na niveau ya Angola. Donc baosala vraiment chane moko ya bien. So otali Angola par rapport nde bazalaki liboso na sikoyo, Angola mpena azo évoluer par rapport ya bajeune joueur oyo bazobeta na baclub ya minene awa na mboka oyo. Ya soki nakei na niveau na biso ya Congo, par rapport otalaka wana mboka ya mboka makila ya bakoko, mboka oyo mpenza bale eza ya kobotama, makila wana ya ballon vraiment, donc eza wana mpena na Congo. Je vois que oyo ngai na kosenga vraiment na badirigeant ya Congo, surtout fédération na biso, sentiment vraiment ezala te. Bajoueur oyo baza babon, baentraîneur bayeba kopona bango, bayeba vraiment koutiliser mpe bango par rapport ke lobilobi chani eleka vraiment bien na makambo oyo biso tozolingela. Tokolinga te Congo etikala na bandenge oyo biso tolingela, tolinga so eke mosika, donc ozala bien mpona biso. Donc c'est ça vraiment. Alors encadrement nini botia en place mpona bajeune ya République démocratique du Congo oyo bazo koévolue na Angola? Yo etant que doyen abetabeta na bambala Biscotte, barivaldo, basimo Toto, balei Matampi. Obeti mpena na bajogo ebele mpena avec beaucoup d'impact kuna na Kabush Corp, bajogo pelepele, bajogo lami. Sikoyo mpona bajoven ya République démocratique du Congo oyo baza awa na Angola, bazo koévolue na football, est ce que boza mpe na mwa structure moko botiela bango? Structure ezali vraiment, structure ezali par rapport à bajeune awa. Eloko biso tosengaka eza kaka ke bajoueur wana, évolution ezalako, discipline. Nalobaki na ebandeli na émission, ntango tozalaki kuna, bazala vraiment bajoueur oyo baye vraiment mosala, bayaka teke baye mpo babeta, bazwa mbongo, bakende. Donc eza domaine na bango, bazwa yango mpenza au sérieux, ekomema bango mpenza na mosika quoi. Ya vraiment, conseil na opesa bango yango wana. Très bien. Alors Djogo Chukule, et avant de se séparer vraiment na émission na biso, et conseil nini okoki kopesa bamécène ya football ya République démocratique du Congo oyo baodirige les trois clubs oyo tolobelaki, Vec Club, 2MP Mazembe nde Barata Afrique? Est ce que bachoix na bango eza ya basentiment? Parce que côté oyo mpe bino mpe boza na bajeune ya République démocratique du Congo oyo bozo koencadre ya makasi en terme ya batalent awa na kati ya Angola. Conseil na opesa kaka eza surtout du côté recrutement na bango. Vraiment, recrutement, lelo tokoma kolobela mingi ba 10%. Ba 10% mpe eza biloko oyo ezoboma vraiment makambo ebele na football na biso. Soki tolongoli sentiment, joueur oyo ayebi kobeta balle na ye, ayebi kobeta balle, botia beta balle. Moto ayebi kobeta te, par rapport ya condition oyo moninga aza nango. Donc na kosenga kaka badirigeant, baentraîneur, bolongola sentiment ke joueur oyo aza boye, joueur aza boye. Donc en tout cas ekozala vraiment bien te, ekozala vraiment bien te. Donc kolongola sentiment ekotia mpe sérieux na mosala quoi. Donc joueur, ntango azofutama, aza na salaire na ye, soki ekomi moment ya salaire na ye, il faut opesa ye, faut bopesaka, mpo biloko wana, motivation mpe na ballon ekontaka vraiment. Omona moto akosala mosala, ata mosusu ekóma na niveau wana, moment wana bazokoka kofuta ye te, bakosala eloko moko te. Donc epesaka mpe, epesaka. Donc nakosenga vraiment yango wana. Alors quelques dédicaces, c'est pas ba vrai vrai na yo oyo balandi yo mpe. Merci na bandeko nyonso, bacongolais nyonso partout bozali. Tuka napesi bino mbote na part na ngai, balami, bamasa tobeta na bango, surtout bapelepele, basaviola, bamasa ebele. En tout cas bambote partout bozali. Toza kaka na Angola, tozo encadre mpe baleki oyo tozobeta na bango, tozopesaka baconseil mpo lobi baévolue, basala mpe oyo biso tosali ya danger quoi. Donc bambote ebele na libota na ngai, famille na ngai mobima na Kisasa, mama na ngai, bandeko na ngai nyonso, bacamarade oyo balingaka ngai. Donc napesi mama mpena bambote ebele. Donc merci vraiment. Très bien. Alors, nous sommes arrivés à pratiquement à la fin de cette émission. Un grand merci à l'ingénieur Samuel Mbongo qui était derrière la caméra. Sur ce, j'en profite pour saluer à la présence de Djogo Midi et Meka Di Samonter ici à Luanda. Très prochainement, tozala pe na ye avec beaucoup d'impact na idéologie. Toujours sur votre chaîne qui est Angola Ultima Hora News avec beaucoup d'impact. Alors, messieurs et dames, Elda Jackson Mayandi était à la présentation de cette émission. D'ailleurs, il vous remercie de nous avoir suivis de bout en bout. Patience na bino, yango nde esalaka biso to vivre. Un grand merci à ingénieur Bravo, le superviseur, le DT de Angola Ultima Hora News. Toza toujours wana, mosala toujours. Djogo Chukule, nayebi ke très prochainement tokovanda sikoyo vraiment dans le calme, tobeta nano masolo ya ndembo en profondeur vraiment. Ya, quant à moi, je vous dis ciao. Merci.